Deborah, awa ozokende ekole kuna nalingi koyoka makelele moko te. Nalingi te bayela nga ba rapport kilikili. Oyoki yaya? Kende mpo tanga. Hey, eh, mama likambo nini awa na ekole nayebi na nga motu te likambo nini ekomela nga nabundaka na nga mpe te ya mama eh. Ale kende kende yaya kende na yo kozonga retard te aso soki ozongi retard eloko na kosala misala mosusu ezali awa osala ozomona so il faut olamba nga ni ana nazoyoka nanga kutu bien te kende kaka ah mama bombongo arrete nga nalia te he mama depuis 12 heures wana nazonga nake 7 heures nazonga ti 12 heures mama nalia te ah mama ah yango debora olingi kolobisa nga boye mpo ani debora hein ekolo eza kaka pembeni ka awa 0 mètre ka awa ozobaka na mposo transport kende na otama nano kili heure mosusu kuna baninga deja bakoti koti na classe deja na kati ya salle deja ozobaka mbongo naza mbongo ya peso awa Oh. Ah mama bongo mbongo ya transport te mama ekolo wana eza mosika na bopesi yango mbongo ya kolia te mama ekolo wana eza mosika mama. Hey, eh, Deborah kende nanu kende nanu te kende nanu soki oye obongo ozwa oliaka na retour nde naza naza na mbongo tata 50 fois okatana te naka na mbongo ya kolamba fuka na pokwa kende na ekole na Hey, eh, mama ekolo yango eza mosika na motuku basengaka 1000 francs mama. Yango Deborah na mikata nzoto na nga mike mike mpo na peso mpo ofuta transport osimba ndelo okende otoni katana te mwa mbongo kaka mwa mapa oyo nayaki natekaki oyo yango na bi te na tosala ata biloko na mpoka tolia siko nayebi so okende makolo ekolo eza kaka pembeni zero mètre kaka aka sikoyo kaka so okobeti kaka depa okomi na yo ah, mama nga nalamuki na nga ntongo boye bosalisi nga misala botukisi nga bamai bonikisi nga bilamba naniki basani mama Eh mama, sikoyo fali bopesa nga mbongo transport nakende mama. Ah mama, sikoyo nakokoma na ekole heure nini mama? Eh mama, mpo ani bokomisi nga te ekole moko na ya grace mama. Oketi nga mosika kuna mosika mpenza mama. Fo kuna nazwa mbongo ya transport mais nga nasala mosala na ntongo heure oyo deja ye deja akei te eh, mama. Ah mama, ekole mpo boketi nga esika bafutaka 13 000 francs mama. Ah, mais kuna ya grace afuta mbongo ebele mama. Oyo otanga koma ya grace apoani, ya grace asali nini? Ye classe aza mokolo, il faut atanga na classe ya mikolo. Yo oza mwana moke. Ekolo ya 13 mille wana batangisaka te, batangisaka kutu bien. Eh yaya, natindi yo kotanga kuna mpo kotanga ekolo ekipaka te ke mbongo eza ebele, mbongo eza moke. Kende kende banda kala banda osisa maloba mingi, mwana moke maloba ebele. Mwana moke azalaka maloba ebele te. Mwana moke azalaka fandi kimia, yo kaka maloba maloba ebele ebele. Eh yaya. Mado, mama, mado, eh. Mama.